pas y mais tant que me dit l'homme qui n'attend fait bouger moi vous t'attends mon connaître moi sur un ning qui bouge raté et alors oui maman comme voilà pasteur John et là moi ça moi bonus là voilà voilà pasteur John donc que les cela on sali bien mais batu musuba mona mabe ki tangu ba mona ka basango balala kana se basala ka ba vela bango ki ba bobota mais ko mona suba mo même une église de réveil batu nyonso nzamba benga babalaka te yana misuba balaka te misuba bala ndeko nanga na peso conseil oya nécessaire eza otokanisaka te oya nécessaire eza ki obota bana sans obota te tambola na vérité ndenge nzamba sengi na place batu bazate tokosa l'hypocrisie moninga na prière na butu munene na tongo prière bilo tu bakete passe à penda prière solo pour na prière est-ce que kutamba na nga mo esika bozate na tambola na fa normal nde yango na mutu akoti nye abimi nye aprière te nzoka keta kendaka atamba na boboto matu suba monite mutamala muye oyebi quand même ba tcheba ma bongo néglise ba prière makasi ba sangi mapamboli bazo ba to sa ba passer sa ba to sanzang oyebi ba to passer au mona kero kwa prière te menzoka na nzata matambola ka to sa nzambe bien donc on a appelé ça ma piste clé tout qui a influence il y a gauche droite vrai église motema na yo moko témoin condition musuba ko mona ngo faut pas na njoka panza beza frère le nom de l'église tout soko za pia ko meminga oyebi yango soko pia nzamba solo ko sala pia ka te mais ngale bi na tango ka soko ti bible ko bango ba memaka wana luka place moko mwana mutute mutaloba kolo mokili yesu ye moko afungola page atel bani dala pauvre Lazare oya se kwa kate pauvre Lazare aliaka ba mieta mesa ya mvwa mais ndenge nini patron na ye ba kufi oya ke lifelo o lola alobaki nini azali kolia biloko kwa na mesa patron azalaka na nzambe kondima nani mote ya lelo ko mona mutazo sambe na freteza la pia kalba ki non nzamba lingi yo kubya ko bambela ba mfute mate kete eliali pona bisa ke batu tu ba comme histoire fait d'argent so kutana mote mo ya likoli ko ko tindo bebisa akotala ko to yibite donc on pesca batolo sombele jipi se manjala to maboko ça tout état d'âme yongo moni ben fite ba côté église na te opolele église te baka kala so ko sa mo sala nzambe fo ça n'est pas pour mo donc na ye comme lelo mo so mi ka passer bazo yambelo kwa musicien misi album le baka que église bi na coin daddy et bana lo ka su passer été daddy on ezana ba sini moko mabe surtout na bana bas daddy c'est que na yo bisayo yongo moni faut tirer le son au 2022 checké. Vous comprenez? Donc, le problème de ça, on a Congo, yokanga bien. RDC est côté na profondeur, il y a des dégâts pour tout bimaïsa le loté. Auto ya opolele. Auto yokanga yokamate. Ah on a Congo, yeba yango ventre enfamé, yoka conseil bien té. Nzala na Congo eza sudi kamorobete yango toloté. Vous allez comme le roi fond de départ ya koluka ko pesa na libumuri ça fa tolu kana vie simba nini nzala na Congo o mona ngana 35 à 40 ans kotambola nango katina ke luka musala te na memi ndoto na ngabi mema côté na ke ko tondela wapi on a ba no polele so yo kinga très bien mon frère pays otoza to comme le ko na batu moko ba orphelin na pesa conseil soko ke kop ba betelo maboko mokufi avant soko zano goigoy ba wolola mo kozala lezi poso dépendre na mutu tozo za taba mbimbi anda kuna ya kosenga RDC zaka kula shebi maka tongo songa poko un mois soko tana ba fo mindolo ba uti bi uta o ba indiana ba chinois okozana ba 32 ans osali ka 3 ans okomina lokola koko ba 75 à 85 à lembi au moins na mutauti musala ye na butu bolali ndenga zo pe mondira kota ko hôpital ko tutate yo osala kanyo makande mundele osala keloko ni kuna compagne mutu balali kan totoneka mama oh na je tala yo mena Congo yo anga ye na zo bana bino clair noir sur blanc ba porte ba compagnie soko koti na kati ngabi Égypte kute sakata bien ba ko beto film mo kotonda bien awa Kofi na Congo et qui guerre à Ukraine. Faut mettre ton de bitumba bi mato senti que comment na biso bebi ka pona bitu na bitumba. Que abo zo mona lokola batu mena kati makangwele ki somo. O mona mutatemi na rabi se po tune ero zo banga 3 jours ali était taleli ka ondire mutauti wat. To zo banga ondire yoma. Mwana mke ya 3 ans sasa tuna confiance mama na ete.
Maman azolelisa mwana azokamwa. Oh mama. Poti na ete mbongo dimi olie oyo koki. Dalaka na mai. Pasteur John, vraiment, au soli qui toro batalo, c'est pela trop. On a moni pena bien Rex Mbuluku, héritier Minambolo Mpanyanti Mwanzu. Pasteur John, tout ce que la moi mukena, makambweza sur les plans religieux et yambo kanabiso. Kola rola muka, ba via ba pasteur toujours inondation, ba via ba sango toujours inondation. Kolokato nini na mboko. Ya kolokate. Ndoko nanga nzoto ozomona nzoto yakana bikila moko pesa na ba avantage nsina ba désavantage. Omoni nzoto nanango ngata na sambeli tote nzoto yemoka to sumuki te ana ba 60% ya tendance kozana mabe yokana okola mukana tongo obouger to fandi nye okomoni ko sali bien mais kaka nzoto na poka ko réclamer yo to zalaka na yo sala to kotelo ko moko pesa biso mbale raison ndelo ko nanga ko faire voir na bato ba dégâts so comme la bato soko za maîtrise le ko maele cd yo et là muso so be sabati yokana ko songa na place commune so ozana ba commune ozana maîtrise te ba ko bebe so na baningo koti na rythme na bango ko elibela ba commune nyoso okoza pe na gombo kuta na faux pour la bato ba kenama makamba ba frappe et bini bien présentation mambo même ko kuta na danger bo misi fino enfant yo mati bibi manyo se kenda cimetière ça malara na kini tin kende cimetière tellement bien en voulant de la mingi par rapport à normal nza en voulant trop gagner de balala moi na mukolo en voulant na point d'interrogation ni yo mona auto yebi oya brûler akei oya sali ba ke oya ndeko nanga na okosote na vie so lingo récit na tonga chaque fois zala lokola camion kangami na embouteillage na koto yebite ko kine pembeni te po yebi quartier te o kino tiga libela zela embouteillage ti aussi là OK bien soko na lo bano original ngana lekala awa na kola na Congo na renya awa vie baskile na tigala awa na yokanga soni te na banga pe ko sala te na mona ki kenga foti na ngate ba pesa ndoto ko pesa famille na biso bomba ingabe mais er moge céder pour difficulté pe famille manka me bale sanga bien ezate na céder position ta na kenaka na baningo to melaka no to mela bien to mela mais comme mela nga c'est toujours le kengi tina so mela na olangwa kati na ngeso répondre ngo frein keba ozana venir mulai otanga te mutoko simbisa oyo azate tongo komanda ba 80 ans ozomela ko bata na sa kuito ko bomba yo pa na ya nani ndawe keba na faux pour na bima o batikala bakweya leo na bima c'est sof so betri sola bien te ko tete na mela so na betri sola bandumba to bateka na bima na bandumba nanya salanga na bima mawanza mbekaka po batikala bazaka netinga yango mwani eloko musu na vie che kaka yo matia mususu bakote ya hoto la muka na tongo tali kitalatalo silikeli yo obité HK oh les baby faut na changer méthode oh quand be ozabi kabaka frein toke kala na boy masa o changer o komi di kokoto te na komi ko préparer ngambo ko venir na ngata on ko sala siko na ndeko na loba na o eloko na loba bon mona ngolo kwa zoba na o te yo original kolo mokila ko yata peso directif ko no boma mbongo to duka vi kolo mokila ba teloka na accident soko prier na mko kufa puisi mulai pono ko bomba yo awoli ko iska ko lala na ko lia nzambe te bate bino mabe